biso nyonso topesa lokumu na mbuta Lumumba. Abotama lokola bana nyonso bakobotama na mokili epai ya tata na mama kasi akola lokola bana nyonso te pote uta bomwana bwaye azala na molimo ya komitungisa mingi pote ayeba mingi matondo mingi balekwana ndiye epai ne epai boyei tango iso tokotobelaka yango bolamu onte ya manaka moye topone longo ya biso na bino malikambo moye tali bongo moko ya manaka ekosalamaka mpe ezali sama na litomba ekobengana boyinga okati ya bongoli ya biso na bino kopesa balabala ya sika okati ya moto tokolobaka tango iso ete moto akwami na boyebi ye nde moto akwami na mpifu ya bokeli ya bozalisi ya bobongoli mpe akokamata mikano olenge iso amosengeli na yango to mpe asepeli ya yango kasi moto oyo akwami na boyinga azali kolekata ko moto awei to kolekata ko ebembe lokola biso na bino bokonda biso na angele bande kwa mikili ya poto epai ni epai matondo mingi bozaki miike baike basosoli babokamati bosoli kati ya bino sula bino bokembelaki na manaka molekaki longo na mokobi mosala ya mobunkoto kama libwana tukuba na moko ne songi ya nzila fumukusu moye to kolemba te tango na tango koluka olenge kani ya kolungulela mba ya moindo moye kwami okati ya bilongi bia biso ba africain to bato ba indo baike atako ba eklese susu binaki biso ko bete ya solo makambo eso fumu akoloba aina lezo matondo mingi pambate baike bakozana boyinga kasi turuku bolamuki ingela mikati ya biso na bino balokole motiami benga tuna motuna ekozanga te biano ongamboli ya yo to kwa melongoli ya ye kasi mokonelo to belemi na esika moye bainkote ali français babengi place des évolués nde esika to moye pona kosala manaka bokosolo bokamata bosolo yango tina kain to komi esika ye pe bokundoli bobotami ya mbuta matwa pe bozongi na mokili ya molimo ya mbuta Lumumba elongoli ya biso na bino mama likambo fumu yingeki matondo mingi ndeko molopwe longo pena bandeko balandi baso na bisika bie bazwani to mobelemi mokonelo na esika ye place des évolués to koyeba ete tina kani okumbi biso na esika ye ya mbotokota na mituna moto kwa mili yango matondo mingi to ye na esika oyo bamba te tango babengi esika oyo esika ya ba évolué elingi koloba esika ya baye balongwe na lolenge mondele aza kofingela bayindo balongwe na esika ya boniama na lolenge ya boniama balongwe na état sauvage selon mondele baévolué parce que bakomi pene lokola ye donc esika ya bato ba cravate esika ya bato basepeli kolia saucisson na boudin esika ya bato baoyo bandimi koteka boyindo kobebisa boyindo mpona intérêt ya bamindele pamba te oyebi eza pasi mingi moto aya kondima ndakisa na gombe awawa kalina na ntango wana babenga yango place ya baévolué évolué par rapport ya nini parce que mutu mwindu considéré pa ya mundele que azaki nyama siko pona ye soki yo ndimi olata cravate ondimi oloba français ondimi o servir ye pona ye alobi o évoluer siko ati yo na ran wana alesi yo boudin alesi yo saucisson alesi yo jambon pona obanda koteka baninga na yo donc autrement dit pona bango eza lokola place ya ba semi intellectuel parce que un évolué mutu a évolué donc atteindre nano niveau te mais aza koévoluer par rapport ya nini ozomona donc par rapport ya kimundele alors semi mutu eza grave bato oyoyo bamoni ke bakomi à peu près lokola mundele ya koloba français yango na mokolo ya bokundoli mbotama ya mbuta machwa pe bozongi ya mbuta Lumumba tolingaki tokoma na eteni oyo yambo nanu kolandela mokanda oyo tokomi voici ma lettre aux étudiants tolingi to faire raisonner bandeko banso ete place oyo place des évolués ezali place ya batraître baye bakoteka boyindo
mpe bakotekaka bandeko na bango bayindo. Esika oyo ya bato baprefere kolia jambon na saucisson, eza place ya badangere. Baye oyoyo baza banguna ya boyindo, me bokomona bango na loposo moyindo, nzoka nde bazali mindele ya loposo moyindo. Nde na buku oyo tolimboli pasi tozoyoka ezowuta epai ya mindele na bato oyo ye asali. Alors Mbuta Lumumba oyo awaki mpona koluka bonsomi ya bakongole, accord oyo endimama etosama na bamindele lokola mpe na bayindo. Mbuta Lumumba oyo batekaka ye eza bato oyoyo bakolo place oyo baevolue. Alors mpona yango toye awa milimo ya baye wana batekaka Mbuta Lumumba elata sikoyo baye bazolinga koteka lisusu bokonzi ya bayindo mpo bayeba ete baye batekaka bokonzi ya bayindo ntango bakomi na mokili ya molimo bake kose rendre compte ke basalaka erreur munene na ntango batekaka bandeko na bango mpo na intere ya mundele. Donc mundele amatisaki bango te, akomisaki bato te, akomisaki bango bato te, akonsideraki mpe bango te bato, kasi akonsideraki bango bainstrument na ye mpe banyama lokola bongo. Yango wana milimo na bango elata baoyo baza kolinga lelo koteka bokonzi ya bayindo bayeba ete eza lisusu ntango ya koteka bokonzi ya bayindo te. Na bongo na bayeba kotanga mokanda oyo baétudiant basosola ete na mokolo lelo système éducatif ndenge bazotanga na yango elongo bani te. Bayebango bazoyina oyo baza na bokonzi oyo bango bazomona ete bazoservir mboka malamu te. Nzoka baye wana bazali koproduire maye batangi na kelasi mpe bazoreproduire yango. Bango mpe baétudiant na lolenge bazotangela soki bakomi na bibonga bakoreproduire kaka oyoyo bapredecesseur na bango batiki. Na ntango wana soki bango bazoprefere kobenga na baninga bakulutu bayebaka te bango mpe ntango bakokota bakobenga na bango. Alors mpo bango babenga na bango te, mpo bango baservir peuple esengeli bayeba ete mindele basala biso mabe. E mpo na mabe yango mindele balakisaki yango bayaka kosenga pardon. Basengi pardon oyo me basengi yango na lolenge elongo bani te parce que badirigeant africain na badirigeant européen bavandaki esika moko te. Po badirigeant européen bato bakabolaki mabele na biso, badirigeant européen bato banyokolaki biso. Ndenge nini bato moko boye babima baya kokosa kosenga pardon. Alors soki bayindo bandimi te mindele baza penda na position de faiblesse pe bandimi te basalaki biso mabe. Alors mpona yango tokende na koyokana po baétudia basenga changement ya système éducatif pe toyokana po to appliquer à la lettre accord oyo entre Belgique na Congo. Alors soki accord oyo ekozala appliquer élite intellectuelle na biso bazala formé à la congolaise à l'africaine oyo kozala sikoyo te lobi soki bakomi na bibonga baloposo mosusu mpe bazobanga bango. Un vrai ministre lokola ministre ya Asie ya Europe ya Moyen-Orient, un vrai président ya Asie lokola mpe ya Europe lokola ya Moyen-Orient, un vrai président, un vrai député, un vrai général, un vrai intellectuel lokola mpe baninga eno tozalaka basubordonné oyoyo mindele bakobanda kopesaka mitindo mpe mibeko ntango nyonso oyo tokozala ete mundele soki aledendo atindeli biso bisuka esila matondo mingi bande kolandi epai na epai eteni na yambo yango ye fumu société biso na bino molitomba peti na boto belemi na kati na esika ye kasi tokoba ntango iso tokozalaka na mungwa pilipili wakisi te na maloba maye pamba te iso ekozalaka sembo mpe libongo ndenge tokosola mola biso na bino kobengi biso na balokole tobe numero ali affiché otie tando ya biso na bino fumu mituna na ngai ye ezali obe misato ya pamba na kotuna bilenge atako betidia
mike ya bato bayebi ntina ya liwa ya Lumumba te. Lumumba asalaka nini? Lumumba asalaka nini pensa po ete akufa mpe olenge kani? Kino mokomo elo tokotuna motuna tobikeli nini na nsima ya liwa ya Lumumba? Matondo mingi Mbuta Lumumba ngambo amemaka ezalaka po alingaka ete indépendance ya Congo ezala ya solo endimama epai ya babelge lokola mpe epai ya bacongolais. Yango wana lokola babelge balingaka te ete tozwa indépendance tozwa bonsomi, yango wana basalaki sécession katangaise à partir ya Moïse Tshombe, mpe bongo basali sécession kasayenne na Kalonji Ditunga pour priver gouvernement central na ba ressources parce que poumon économique ya Congo ezali katanga na ba cobalt na ba uranium na cuivre na zinc na manganèse na ba minerais ya bandenge na ndenge et pe ba privé lisusu elle ya Kasai parce que kuna diamant ezalaki nde na bongo Mbuta Lumumba na bolingaka ete indépendance ya Congo ezala effective nde mindele bakosala maso po ete bakabola bango na Mbutakasa. Tango bakaboli bango na Mbutakasa, Mbutakasa longoli Mbuta Lumumba, Mbuta Lumumba longoli Mbutakasa, nde permetaki colonel Mobutu asala coup d'état oya yambo. Alongoli Mbutakasa, alongoli Mbuta Lumumba, batie Mbuta Lumumba na résidence surveillée, bazongisi Mbutakasa na bokonzi, basali gouvernement ya sika, oyo ezalaki dirigé na ba commissaires généraux. Ba commissaires généraux bazalaki banani ba jeunes universitaires oyo bazalaki nano na expérience te, bazalaki na capacité moko te ya ko diriger mboka, pe bazalaki ko aspirer na kimundele oyo bazalaki kolula ba jambo na ba saucisson, justement ba jeunes universitaires wana place na bango yangoyo ya ba komonisa ete bango baza bana mayele baza ba évoluer nde bawana ntango bakoti nde indépendance ya Congo ekomaki hypothèque nde na motindo wana bandeko wana nde basalaki complot na mindele mpo baboma Mbuta Lumumba. Yango ekosala ete le 27 novembre Mbuta Lumumba awa na primature omoni esika primature ezali wana ndako ya Mbuta Lumumba batiaki na résidence surveillée wana nde akobima mokolo yango na butu nde po azwa nzela ya kokende Kisangani, bakendelaki na nzela ya motuka nde ekosala ete bakoka kokanga bango na nzela bazongisa bango, mpe bongo nsima kozongisa bango bakie na bango na Kankokolo batindi bango na Mbanza Ngungu mingi na Camp Hardy oyo ekomi lelo colonel Ebeya, balongoli bango wana bakie Bulambemba, me na Bulambemba bakitaka te nde kolongola bango wana mbala moko Katanga epai ya Tshombe, esika wapi lokola bayebaki te Katanga ezalaki état sécessionniste oyo babelge bazalaki kodirige à travers Moïse Tshombe na baconseiller ya mindele, nde wana bayebaki te kotinda Mbuta Lumumba kuna na Katanga Moïse Tshombe akoboma ye, mpe soki Moïse Tshombe abomi ye na état na ye ya Katanga, gouvernement central ya Congo akozala na lolenge kutu asala te ya kolandela ete parce que akokufela na état mosusu. Nde lolenge wana bakende kobomela Mbuta Lumumba kuna le 17 janvier 1961. Nde pasi yango wana mpona bayindo epo Mbuta Lumumba penza liwa na ye esala pasi te na ntango wana epai ya bato yambo nanu basalaki campagne ya makasi ya koyinisa ye epai ya bandimi ya katolike na ntango wana bamupe basalaki campagne ya koloba ete Mbuta Lumumba aza communiste. Nzoka na enseignement nyonso mundele azalaki kotangisa mpona ye koboma communiste eza lisumu te, eza mbeba te. Alors soki Mbuta Lumumba bato bakotangela ye communiste na lolenge wana ta soki babomi ye bato bakomona ngo normal parce que mpona bango elle communiste ezali elle satanique. Oui, ezalaki lolenge wana. Alors omoni église banda kala musala basalaka yango wana kaka. Bango kaka balongoli Kasavubu, bango kaka balongoli Mobutu, bango kaka.
na musée Kabila tina lelo donc babomisa penza babomisa kaka basala kaka mabe yango moni bayindo balamuka lelo bakwea na berere wana lisusu te pamba te bandimi ya katolike esengeli bayebaka ete bango baza bandimi bandimeli mateya wana kasi baye baza bakambi na bango na katolike bango baza bandimi te bango baza basali ya mundele parce que bango bazo servir mundele alors mundele aza ko se servir na bango po bango bazala biloko sikoyo bango bandimi basala bozoba ya kobebisa mboka na bango mpo na intere ya mindele na mwa mokuwa oyo bazopesa badirigant ya église catholique pamba te soki ebele balobi ke neti lelo no tozonyokoma kasi biso totuni motuna kisuka ya dendo eye na periode ya président Kabila obi akuti yango makoso akuti yango obi ye na ntango na ye kolata tombola ezala sapato ezala basous-vêtements président Kabila akuti yango c'est que pas semikotelaki alors bandeko ya église catholique bayebisa peuple vérité kolia kisuka ya dendo kolia makoso na kolata basous-vêtements ya bamindele basi balati cause na yango euti wapi siko tu attaquer cause wana ensemble au lieu ya kodribler peuple na soi-disant corps ya le 31 oyo eza pour intérêt ya mindele na bapoliticien alors que toza na véritable accord ya malonga awawa ezo rendre mboka indépendant alors lisusu na kopose na kotuna motuna kaka na bandeko ya catholique hymne national oyo toyembaka ya Congo esalema na sango boka aza mupe sikoyo ntango sango boka na mokili ya molimo azoyoka ete bakatoliki bandeko na ye basango batikala bazobundisa indépendance oyo ayembelaka oyo asalelaka nzembo sikoyo baza pour ye to contre ye est-ce que inspiration ya sango boka eutaki na satan to na nzambe mpona nini bandeko ya église catholique oyo batikali lelo baboyi kotosa hymne national e bazoprefere néocolonialisme parce que na suka ya nzembo wana balobi ndai ya bonsomi tokotikela bana na biso serment de liberté que nous léguons à notre postérité et pour toujours mpona libela lelo 57 ans hein? Tokomi même na 58 ans parce que na 2018 ans toko célébrer 58 ans ya indépendance ya le 30 juin oyo mindele baza kondima ngo te et puis église catholique azondima babelge bakomande ye et puis bandeko na biso mosusu ya opposition mpe bazondima babelge badirige bango mpona kobafoue hymne national mpona kobafoue makila ya le 4 janvier mpona kobafoue bacor ya le 30 juin nandimi te ke milimo bakoko ekopardone bango na ndeko na bango sango boka nandimi te ke akopardone bango na ndenge bazotrahir œuvre na ye mpe bazodétruire yango fumu motuna lisusu na kotuna musée Laurent Désiré Kabila awakaka mokolo ya mibale ezalaka mokolo ya zomi na motoba te sanza ya yambo mobu moyo tokoti bokundoli kufalia ye to bozongile na mokili molimo ekweyobe mokolo ya wakaki kokusa bongo mbula zomi na sambo mokili molimo elingi koteya nini tokomi na tango kani elingi koteya te musée siko aza ya kolamuka musée aza ya kolamuka mpo mokolo yango ezalaki mardi na 14h presque pene na 30 nde babetaka ye masasi mokolo yango mayema lekaka musée Kabila lobi alamukaki na yango te ayebi yango na bacommanditaire na bayebanso balingaki akende bongo na bongo azali mbeka ya bonsomi mbeka mpo alukaki kokokisa lokasa oyo siko na baye balingi bakomisa lokola mbeka ya musée lokola mbeka te makila ya musée lokola matina te bayebaka ete musée ya kotelema elongo na mbuta lumumba elongo na bayebanso basopa makila na bango mpona bonsomi ya Congo
mpe bayebanso basoldat nyonso ya force publique oyo baservaki babelge oyo babelge batrahisaki barécompense bango te kobanda na guerre ya 14 18 40 45 basoda wana baservaki belgique afuti bango te lelo basoda wana bakozala ya kotelema mpe bakoservir congo na bango mpe afrique na bango partout esika bazali bazolanda lokwa toza koloba soki mabele oyo eza ya kodefa mundele akolakisa biso oyo ya biso soki mabele oyo eza ya katolike akolakisa biso oyo ya biso kasi soki eza mabele ya bakoko bakatolike mpe bakutaka yango kokuta eza mabele Musée Kabila sopeli makila Mbuta Lumumba sopeli makila fumuki mbangu 30 ans na boloko bamata bakita bakomona nguya mpe bokasi ya bakoko ya balongo mpe ya bamapinga ya mpemba kalungu bamata bakita tozali awa epai bokolanda biso na angele bandeko na ngai epai bokolanda biso manaka moye eyi manaka olenge iso te ezali manaka oyo ekolamusa yo na kati ya bongi na yo tala mboka na yo malamu landa manaka na olenge ya loposo moyindo tobikisa ekolo ebosito na weso mboka nini oyo bilombe na yango iso babomaka bango kaka na mabele yango ka mabele moko ye wana kaka obe na mabele moye Lumumba abomama atumbami kaka obe mabele yango eye kondo muzile wande ze Kabila akboyi na yango obe mabele yango eye kimbangu akwiti na yango mabele yango eye ebele butu lokola moyi kongole akokende motu na etunami sokoto yi bato to banyama fomo yonde nosonga nzela okomi mosala moye kimbangu atikaki ya solo mokonelo atako bango bayi katoliko bakolemba te kobongola bakamobola bango kola musabo babiloko ya bango ewana okoloba katango iso ete mopepe ezalaka na mamdoki bango bazali na yango te okoloba katango iso ete bakoko bakotelemaka mpe esi batelemi mpona kokata likambo yango eye kasi na bayike oyo bakwa mikino sika na kati ya pongi bakokosomo na nsima kongoli ya bango mpona kosalaka mabe etumbu to mpe lolenge kani elengela mpona bango okoloba nini na bayiso boyinga kino sika ekolia bango atako na politiki matondo mingi tokoloba na bango bakebela pamba te minyoko oyo bayindo bazoyoka tata mokeli oyo akela bayindo ayebi pasi ya bana na ye ayebi esika towuti na esika tokomi yango tozosenga na bandeko na biso ya politike na ngonga oyo batonga bomoko majorité lokolo opposition batonga bomoko lisusu toza kosenga na bandeko na biso bayindo oyo baza na lingomba ya katolike tozosenga mpe na bapeuple congolais nyonso tendance nyonso confondi na eleko oyo ya mbotama ya afrique kotelema ya asie kokweya ya europe baya tosangana soki bango bamoni te biso maye tozoloba eza maseki tolala tolamuka eza na ebele bakomiso ya mosapi pamba te soki baye bakufaka ezala na maladi ezala na nzala ezala bazangi mino ezala na basusi ya bapasi nyonso oyo tozoyoka soki baza banyama baza bangungi baza babintsekwa baza bantsombokila parce que lokola aza parasite bameritaka bainsecticide matondo makasi mundela koba bango mpe bakoba kasi soki baza bato mai na makila lokola bato nyonso mpe baye bazobimisa bana ya baninga na babalabala balingaka te bana na bango ata kobela ya pamba babela balingaka te bana na bango bakufa to mata tokita bimisa mwana moninga na balabala bongo zela ngambo na yo epai ya tata keli likolo na se mpo na yo na bana na yo tozali aho lobake mwana moninga aza eloko lobake mwana moninga aza eloko me soki mwana moninga aza mpe mwana lokola mwana na yo soki yo kobunda etumba mpo na bolamu ya bato pamba te obimaka na ntongo koluka misolo mpo na bana no mpo na bolamu na yo alors tika bana mpe ya baninga bazala malamu basalaka politike
mpona bolamu ya peuple et non mpona baintérêt personnel. Soki te kende kosala bilanga na yo bien sala société na yo ozwa batravailleur na yo, mais soki oke kosala politique mpona okamba mboka ezalaka mpona peuple. Soki mbala kosali le contraire, biso tozokoba kosenga milimo ya bakoko na biso bakolo mabele bakotelema kaka se kotelema. Soki biso tozali bana ya bakoko na biso te, tozali bana ya bakoko ya bamindele matondo mabele oyo soki eza ya bamindele matondo. Kasi soki bakabolaka yango na conférence de Berlin batuna biso te, mabele eza ya bakoko na biso bango babotolaka yango na mayele mabe kolandela niongo mpe niongo se sila tozali awa tolala tolamuka tata bokomi ya yo na esika yango iyi esika oyo tokomi pepe congolais asimba nini pamba te na ino tosala manaka na esika iyi te matondo toye mingi mpona tolobake échec awa échec awa na batraître nyonso oyo bazotrahir boyindo milimo ya oyo batrahisa boyindo ntango bakomi na mokili ya molimo basosoli ete bazalaka na erreur batelema mpo bazongisa bandeko na bango na nzela tina toyebi naliki na bolamu ete bolandi yango na angele mpe na boke biso moto na moto akati ya ye eteni mpe akamati ntango ya bolamuki ote ya bongo mpe elimoli ya ye na ntina kobundela mboka ye toteka mabele te noki te bakiteli na biso ata kobakali bakoya kaka mobu na mobu bakofutaka niongo ye biso toyi kodefela bango ekozala pasi mpe mawa mingi fumu tozongi epai na yo okobakisa likambo kani na bandeko bakolanda biso mpe maloba ya bodindo kino bosukisami ya manaka ma biso matondo mingi tokoloba na bayimboka bana Congo bozala bakongolais bozala bayindo oyo bongolinga mboka na bino pamba te wuta na wuta soki lelo toza kolobela bandeko ya mupe po mosala oyo bazosala lelo eza mosala mabe oyo bamindele ya mupe kaka basalaka na ntango bayaki baakompagnaki Diego Cao bafavorize esclavagisme bafavorize colonisation lokola mpe néocolonialisme siko babandi kose servir na bandeko na biso bayindo nzoka bandeko na biso bayindo ebongi basosola ete mboka Congo eza mboka ya bayindo atako cartographie na yango ezali ya conférence de Berlin me mindele bandimaka na accord nyonso ete Congo oyo ekomi indépendant seke elingi koloba Congo elongwe na bokambemi na bango lere Léopold II asedaka Congo na ye epai ya babelge alobi ke Congo ekomi elongwe état indépendant du Congo ekomi Congo belge babelge bakoti mpe na gérance ya Congo ntango wana alors nakolikia ete babelge na famille royale ya Léopold II de commun accord bandimaki accession wana ya Congo na epai ya nini ya babelge donc babelge bazwi sikoyo Congo mpo bagere tomonaki bakolon baye awawa Gilles Valanquer Moerbek bayaki ya bazalaki ebele alors mokolo sikoyo babelge wana bazondima kaka na bokambemi ya roi Baudouin successeur koko ya Léopold II andimi lisusu ete sikoyo ye roi ya babelge na babelge bandimi sikoyo accession ya Congo na indépendance document yango déclaration conjointe de gouvernement congolais et belge mokando eza na kati ya nini ya livre d'or et balobi kuna ke le Congo accède ces jours en plein accord et amitié avec la Belgique à l'indépendance et à la souveraineté internationale. Tant balobi international, même Amérique, même Angleterre, même Portugal, même Allemagne, il faut tous à Congo ezali pays souverain. Parce que lokola azalaki colonie ya babelge balibéré Congo batiki Congo osomona esalemaki na Léopoldville le 30 juin 1960 donc à partir ya le 30 juin 1960 ntango tozokoma le premier bacongolais babandi sikoyo kogere Congo na bango moko
balobi bon Léopoldville elongo Léopoldville ekomi Kinshasa parce que tokomi indépendant etali bacongolais balobi aveni Joséphine Charlotte elongwe ekomi sikoyo soit victime de la rébellion eza bango balongoli ville ya Kokilatville ekomi Mbandaka bango Stanleyville ekomi Kisangani eza bango do na mokolo wana balobi tokotia colonel Mobutu secrétaire ya Mbuta Lumumba akomi colonel parce que asalaka na armée bamatisie na grade ya colonel banome ye chef d'état-major général o wana eza bango balobi ke Gécomine oyo eza lelo Gécamine oyo ezalaka union minière du Haut-Katanga kobanda lelo ekomi na gérance ya bacongolais bango moko ozomona alors na nyonso wana mindele baboyibo 11 jours baviole accord oyo Belgique asali sécession katangaise ndeko na ngai molopwe bacongolais oyo bamibengaka baintellectuel est-ce que bazososola mo indépendance est-ce que bazososola mo oyo babengi souveraineté est-ce que bazososola ntina ya basignature oyo bazala clair ke baservaki mindele pendant 57 ans lelo tozokota 58 ans batikeli koservir peuple te parce que gouvernement elingaki servir peuple oyo ya Mbuta Lumumba ezalaki écarté à partir ya le 11 septembre na coup d'état ya Mobutu ozomona ntango Mobutu asali premier coup d'état na ye oyo azwelaki sikoyo bacommissaire généraux bakoti wana mpo batravaille na Mbuta Kasa à partir ya mokolo wana gouvernement ya indépendance ekweyaki ntango bacommissaire généraux bakoti gouvernement ya néocolonialisme oyo ezoservir mindele ebandaki wana oyo ye kosala ete gouvernement wana esukisaki mosala na yango le 17 mai 1997 ntango Kondo Muze Kabila ye bomoni azongisi nani bendele ya indépendance fo botanga sine wana azongisi drapeau wana ya indépendance ya 6 étoiles 5 provinces soki 6 provinces na capitale azongisi premier hymne national parce que hymne national oyo tozoyemba eza mokuse oyo liboso eza molai azongisaki na yango mboka oyoyo elongwaki na kombo ya Zaire bazongisaki na kombo ya Congo na alingi sikoyo alobi gouvernement donc le pouvoir par le peuple pour le peuple to se prendre en charge to sala biye nyonso tozali na yango posa to tonga Congo le Congo au Congolais la Belgique au Belge ozomona la France au Français eza clair alors Muze Kabila babomiye batiye pembeni babengisi lisusu batu ya Mobutu baye kokota likambo te ntango baye kokota me bokambemi na mwana nkoyi aza mpe kaka nkoyi ebayekoli mwana yango na bandi boyoka elelo na ye je n'ai même pas 15 personnes si j'en avais quand même 7 elobaka ebele ozomona alors peuple congolais fallait comprendre ete mutu aza komilela aza même pas na 15 personnes elingi koloba azotala bango babombi bana na bango na basi na poto ye azali awa na ntango ye azolinga ete mboka ebonga peuple alia na lolenge elongo bani atonga asala ndenge elongo bani babomi service national na bamindele parce que nalingi na livre bino secret moko awa na makambo etali kaka service national Muze Kabila alonisi masango na plateau de Bateke masango wana fallait tekama awa ekolo na 50 francs na tango wana tango ba francs congolais bimisika webi mindele basalaki nini basomba masango nyonso wana à partir ya midema bazolanda nga na tangi na compagnie esomba yango midema mpona basala yango aliment pour bétail mpo basala bilei ya basoso
Oui. Nous avons des preuves, nous avons sabine na bateau bazali ko fournir yango kuna. Musée Kabila asombi carburant. Eza na groupe ya bato baza kozwa carburant wana basombi yango lisusu bake ko stock yango na limete. Po carburant ezanga kaka na mboka oyo. Omoni. Alors, tango kaka président Kabila koti lokola bayebaki kaza mwana ya musée. Sino te ako continuer na makanisi kaka wana mbala moko babandi nanu badiabolize ye o aza mwana musée te kaka na ndenge badiabolize ye mbala moko guerre bozomona mboke kabwani RCD Goma RCD Zaidi Ngoma toyeboye MLC ya Bemba partout ba guerre ba Ugandais bakoti na mboka ba Rwandais armée rwandaise na armée ougandaise baye ko bundela na kati ya Congo botala kaka lolenge kani o wana banda ba désordre wana banda ti tokena ba 1+4 désordre ezalaka kaka élection esalemi ote élection wana te kaka koyoka kaka na ba catholique na kati koyoka ono les résultats ne reflètent pas la vérité des urnes mais nzoka yo zalaki atakuna te tout ça pona kopelisa kaka moto na kati na mboka yango nazosa peuple congolais bafungola misu makasi. Président Kabila akutaki kisuka dendon soki bolingi tolongwa na kisuka ya dendon toke na baprophétie mboko eza pays prophétique tozwaka indépendance le 30 juin selon prophétie ya Mfumukimbangu ya 1921 le 10 septembre na Mbanza Sanda. Alors, selon toujours prophétie en Mfumukimbangu, yango esali que président Kabila lelo comme 4e président na période na ye document oye monana. Na période na ye mundela ya kosenga pardon. Alors profitons-en parce que pendant la période ya président Kabila, ezali période oyo yo mundela akofuta biso mbongo na biso. Oyo ba catholique sikoyo na netinda meli ya mindele bazolinga te accord ya le 30 juin et tosama parce que bayebi ke soki tosami peuple congolais alinga tonga mboka na ye na dédommagement ya la Belgique et que ça là plus ou moins 58 ans le quoi tozokende bo Belgique faut dédommager Congo 100 ans Europe faut dédommager Congo et or oyo na Vatican wana nazoloba boyebola ngai malamu bandeko balandi or oyo na Vatican soki réellement bandeko wana balingaka biso ba congolais or eza na Vatican soki bateki yango plus ou moins 100 ans pour na Congo te mais pour na Afrique plus ou moins 100 ans toko vivre kaka na or oyo eza na Vatican et or wana provenance na yango Congo potala niveau nini ya bomengo oyo Congo eza nango et soki or wana Congo mutatekisaki yango or wana bango bakoki kolesela Congo pendant Afrique pendant 100 ans bazwi yango pendant combien de siècles et na quantité ni voilà lelo bakoloba peuple congolais te azala pasi dans nzala nzoka ne bango bazwi ye Vatican tomona pe place asala ba comptoir ya diamant te soki eza na ya or te soki eza à travers basango te baloba bien nzela nini bazwela or wana po bandimi ya catholique batiaka kaka mabota nzela nini bazwela or wana ozomona basali ba hôpitaux awa basali ba école eza plus cher kende pa na bango eza pasi dernièrement awa na hôpital Bondeko kombo nango Bondeko mais mwana mwasi moko akufa na zemi po azangi misolo à peu près 30 000 francs 30 000 francs baboyi koyamba ye mama na ye ake koluka mbongo mwana mwasi wana vandi wana après à peu près 4 heures du temps bato bazoya kobenga baminganga ya hôpital ya Bondeko na maternité wana po baya kozwa mwana mwasi wana babotisa ye balobi lokola aza na mbongo te baboyi tikino mwana mwasi wana akufaki bato ya bongo nzambe mpe akopardone bango bato ya bongo mpe bakolobake balingaka peuple wana mutu moko mwana mwasi moko soki babotisi ye na ofele est-ce que hôpital Bondeko kokweya ozomona alors bato ya bongo soki balingi kutu kobimisa mbongo mpo na mutu moko te nde bakolinga Congo mpo babimisa mbongo mpo na bakongolais boza kose trompe bakongolais
bato wana balingi kaka bolamu na bango, alors boyoka bango te ata muke, boyoka bango te. Depuis baya batikala koluka bolamu ya Congo te. Alors bosala erreur te, parce que bosala erreur 3 fois. Liyanzi ekoti na lokolo na période ya Kasavubu, bokati Musapi Kasavubu. Na ya mibale Liyanzi ekoti na Musapi ya mibale Mobutu, bokati Musapi akei. Ya misatu Liyanzi ekoti na Mzee Kabila, bokati Musapi ekei. Ya mine Liyanzi ekoti Musapi wane kokata na te. Ekokata na te, yonde Liyanzi okobima. Toko sala erreur wana te, Liyanzi yondo kobima. Musapi ekokata na te. Tozali awa. Loba musala oyo eza ya nzala. Kasoki eza solo ya tata keli likolo na se, tozali awa. Matondo kimia balongo ingeta. Totondi bino botondi bande konanga bozala kimike kwanda biso epai nepai na tango moito kwa milengo ya biso na bino pe na mili ya tongo tikaite kimia ingelo kati ya mboka na biso ko demokratiki. Tokolobaka na bilenge tango iso bakolobaka soko yo kimongongo ekokanga kino lisika igangire matoyi mayo baola mokokota na yino. Soki ne songi nzira asengi bilenge to vanda esika moko biso ko bakisa ete boyoka bato yiwana te. Boyoka bango soko mokete. Na yonde koko benga butu lokola moi kolaka liwa, kolaka makambo kilikili to kolobaka tango iso ete kufa ezali mpona biso te. Tozali bato oyo bobomaka bambula mingi likaka mpe sika tozongi lisu na kati ya mokili yango mpona kokata mpe kosukisa bitumba epai esukaki elokoli ya biso na bino. Toyi na bobangi atako moko te. Fuma lobaki yango manaki likaki biso lobi na tango na biso sika ye toyi na kobanga atako moko te. Tika pokwa pe mokolo eza bon malamu mingi eza kibongo pe mamalikambo toto epona malasima batoni mata totele mabiso nyonso topesa lokumu na mbuta lubumba abotama lokola bana nyonso bakobotamaka na mokili epai ya tata na mama kasi akola lokola bana nyonso te po te uta po mwana bwaye azala na molimo ya komitungisa mingi po te ayeba mingi.